Beauté, shalom, peuple de Dieu, shalom, peuple de Dieu, naye pona kopesa lisusu message elobi ezalaki na tango na kati ya songe nazalaki nango namoni batata mibale moko bango mibale basimbaki ba machette epi basimbaki banzete na maboko. Tango batali nga bayebisi nga biso tozolinga topesa yo tolingi topesa yo 200,000 pona otika koloba kombo ya Jésus, pona otika kosalela Jésus. Mbala moko tango nayoki bango nga nalobi de toute façon naza en danger, malamu nakima nanga. Tango nakimi après nakuti esika nazokimela nakuti fille moko boye agunzami boye après nga pe tango namoni nga pe nagunzami nabatami esika moko boye après moko après balakisi bango babomaki bato. Tango babomi bato sikoyo tango babomi bato wana ifale bakize biso po ndenge naboyaki ki oyo baproposaki nga. Après mbala moko namoni ifale projet na bango bazalaki nango ifale éliminer serviteur ya nzambe monene ifale éliminer ye. Siko ndeko ya serviteur wana namoni azolela natuni mpona nini ozolela. Tango atalinga alobi kende kolongola elamba oyo eza propre, kende kotia elamba ya mawa. Nga na mitali nga alobi après natuni mpona nini bango bato nga natuni mpona nini ozoloba. Bango bato balobi ndeko na ye moto akufi. Après tango amoni nga atali nga alobi kende kolongola elamba elamba oyo kende kolata elamba ya salite ya mawa. Elamba oyo nazalaki nango nalataki ezalaki elamba ya nasalelaki ba jeune po nazalaki na kati ya jeune. Après mbala moko tango namoni boye tozalaki na esika moko boye ya ba pauvre. Tozalaki esika moko boye bamosusu balali libanda ya likolo, bamosusu balali na se bambetu kaka oyo ya likolo na se. Après moi tozalaki namoni bato mibale bakoti na mutu moko bakangi ye na maboko. Après nga lobi mutu oyo yango batata oyo baproposaki nga balobaki natika kosalela Seigneur Jésus. Mbala moko mwasi wana alobi oui nga pe namonaki bango, namonaki mwasi moko azalaki na bana na ye wana alobi nga pe namonaki bango, moko na bango nde yeyo eza ye. Tango siko balongoli elongi na ye oyo azalaki nango elongi na ye azalaki nango ya bomoto. Tango balongoli yango tomoni ezalaki vraiment elongi ya démon Satan, ezalaki elongi ya démon pesa Satan nayebi te. Après mbala moko nalobi nzoka mutu oyo baproposaki nga nini bayebisaki nga natika kosalela Jésus, nzoka baza de démon, boza démon, boza Satan. Mbala moko ale tango na nini nafukami namimoni ke nafukami nazosenga pa Nzambe nalobi Nzambe batela mwana na yo oyo tinda na mokili oyo, mwana na yo tinda mpona salela yo, batela ye
parce que Seigneur alakisaki nga libulu ya oyo bango baprogramaki déjà libulu moko ya monene, libulu ya monene, parce que tata wana mpe aza moto ya monene, aza serviteur ya Nzambe, aza moto ya monene. Sikoyo ntango Seigneur alakisi nga libulu wana, mbala moko nafukami natie maboko likolo nasengi Seigneur batela mwana na yo, batela mwana na yo Seigneur papa kotika ete aza serviteur na yo, Nzambe linga ekitisa ba ange na yo mpona babatela ye. Mbala moko nalobi libulu wana Seigneur zipa libulu wana Seigneur Jésus, libulu wana oyo bango baprograme mpona ye zipa yango. Après ntango nasilisi namoni après nalamuki, ntango nalamuki nalobi ntango nalamuki après sikoyo ni libulu wana nazomona yango lisusu te, nazomona yango lisusu te. Après mbala moko nalobi Seigneur oyo likambo nini, eloko nini ekosalama lisusu. Après mbala moko yango nalobi bien-aimé, biso ndenge tosalelaka Nzambe, ndenge tosalelaka Seigneur Jésus, toza contrôlé ndenge kaka pyramide wana elobaki ke esika nyonso ozalaka, ça veut dire que esika nyonso nazalaka bakontrolaka nga, Satan akontrolaka nga. Mpona nini? Mpona étoile na ndenge nasalelaka, na ndenge mpe nasalelaka Seigneur. Alors yango nalobi vraiment Satan aza moto moko aderangeaka biso ya mingi, surtout to biso baserviteur ya Nzambe, biso tosalelaka Nzambe. Vraiment Satan alingaka mingi provoquer biso, attaquer biso, kokota à travers ya bato mosusu, kotia ayaka koswanisaka biso. Satan yende projet na ye yango wana mpona tolembaka kosalela Nzambe, mpona eza lokola ndenge ye moko akendeki komeka Seigneur Jésus Christ. Satan ameka Seigneur Jésus Christ mpona apesa ye mokili oyo, mpona afukamela ye Satan. Mais Seigneur Jésus Christ lokola azalaki na Molimo Santo, Seigneur Jésus Christ ayebisaki ye ke okoko kufukamela ye moko Nzambe na ye, ye moko Nzambe na ye oyo papa na ye oyo atinda ye na mokili. Yango bien-aimé, mokili oyo vraiment eza pasi yango esengeli fale vraiment tomipesa epa Nzambe, tolinga Seigneur na ndenge ya bosolo, tosala mosala na ye na ndenge ya bosolo. Nga moko nayebaki te ke bakoko koya komeka nga boye epai ya Satan. Et puis ndenge namonelaki elongi na ye ezalaki filme moko ntango tozalaka ba jeune, ntango tozalaka na batan wana, tomonaka filme moko boye ya Charles Negrin. Charles Negrin comme acteur ya américain oyo asalaka filme moko boye, Charles Negre, oui. Charles Negre yende mutu asala film wana asalaka film moko eza demo wana oyo abandaki koboma bato. Demo wana soki bomoni elongi ya demo wana ndenge mpe namonelaki elongi ya Satan. Bien-aimé, ntango tolobaka bato balobake o Satan nzoka aza bo, Satan aza kitoko. Bien-aimé, Satan aza penza aza demo. Satan ndenge bomonelaka ye aza lokola biso. Satan aza ne lokola aza lokola abotama lokola biso, mais na kati na ye aza demo, aza moto te, aza demo. Bien-aimé, namoni penza monstre. Seigneur alongoli kaka elongi ya moto, mais na kati na ye ntango balongoli elongi na ye, na kati na ye nzoka aza demo. Demo wana aza na nini oyo azalaka na nini boye, na elongi boye, elongi eza boye. Soki botali kaka nyama wana oyo acteur américain wana oyo asala film ya Commando, ye wana vraiment
nyama wana vraiment oyo eza kuna na filme wana yango wana namonelaki demo wana Satan wana me ntango namonaki bango baza bato bazalaki bato ntango namonaki bango ntango baproposaki nga bapesa nga 200 000 mpona natika kosalela Seigneur Jésus Christ namonaki bango me sikoyo ntango namoni bango ntango namoni bango boye balongoli ye Seigneur alongoli maske yelongi ya mutu me na kati nzoka azalaki démon yango bien aimé fo Satan Satan soki soki osalelaka Satan soki orespectaka Satan soki oza kote ya Satan yebako bien aimé ozosalela mutu te ozosalela nyama ozosalela démon aza nyama animal aza nyama aza mutu te na kati na ye aza penza monstre otobengaka monstre komba monstre kutu sava aza penza mutu moko boye nayebi te nakokoloba aza mutu moko boye aza na esprit penza ya démon aza penza mutu te yango nabangaki ntango namoni elongi na ye nabangi nalobi après mwasi wana alobi eza penza ye bazalaki mibale mwasi wana alobi yango bazalaki mibale moko na bango sikoyo ye bakangi sikoyo moko bamizwilaki ye te moko bakangi ye après batie maboko boye na nini na nsima yango bien aimé tozalaka na esengo toza na Seigneur Jésus Christ de Nazareth oyo aya kokufela biso oyo aya kotanga makila na ye na croix mpona biso tobika mpona masumu na biso yango bien aimé tozalaka fier na kombo ya Seigneur Jésus Christ tozalaka fier na ntango ozosalela Seigneur Jésus Christ na ntango ozolanda Seigneur Jésus Christ na ntango ozonini ozotosa commandement oyo ya Seigneur Jésus Christ kombo ya Seigneur Jésus Christ ya eza monene eza cher kombo ya Seigneur Jésus Christ Satan abangaka yango makasi Satan abangaka kombo ya Seigneur Jésus Christ yango bien aimé tozalaka fier na ndenge tosalaka mosala mpona kosalela Seigneur Jésus Christ tala bapiège bayebisaki nga ke esika nyonso nazalaka bakontrolaka nga parce que Seigneur atia eloko moko boye na kati na biso Seigneur ye moko ayebisa Jérémie nayebi ye banda libuma mama na yo ntango ozalaki mokesi na mpona yo deja yango atia maloba na monoko ya Jérémie aloba ayebisa Jérémie kende kopesa maloba na nga na kotia maloba ta oza wana moke na kotia maloba na mpona osalela nga yango bien aimé yango na ye liso mpona koyebisa bana Nzambe kombo ya Seigneur Jésus Christ eza kombo ya lokumu eza kombo ebangisaka eza kombo meme na ténèbre babangaka kombo ya Seigneur Jésus Christ de Nazareth yango bien aimé mutu moko te akosa yo kangama na nzela ya Nzambe kangama esa Seigneur Jésus Christ landa Seigneur Jésus Christ mutu moko te akosa yo ke Seigneur Jésus Christ osoki nini talanga moko balandi po bapropose nga mbongo mpona naboya kosalela Seigneur Jésus mpona naboya kombo Seigneur Jésus Christ mpona naboya kolanda Seigneur Jésus Christ bien aimé yango na ye mpona koyebisa peuple ya Nzambe Seigneur Jésus Christ azali Nzambe Seigneur Jésus Christ azali roi Seigneur Jésus Christ azali Nzambe oyo asovaka mutu mususu azali te mutu mususu azali te oyo akukani na ye aza Nzambe aza mobikisi Seigneur Jésus Christ ye mutu atindaka baserviteur na ye baya na mokili oyo ye mutu atindaka baprofete bagrand prophète mpo baya kosala mosala na mokili oyo ye mutu atindaka bato mpona baya kosala mpona koya kodiriger peuple na mokili oyo eza Seigneur Jésus Christ yango bien aimé sans Jésus Christ vraiment toza eloko moko te Seigneur Jésus Christ yende le sauveur Seigneur Jésus Christ yende mobikisi na biso yango tolanda ye tosalela ye aza Nzambe mosusu azali te aza Nzambe Seigneur Jésus Christ
ye moko alobaki yango mutu moko te oyo akokokende kosalela na banzambe mosusu oyo akosalela na nzambe mosusu akokufa oyo akokende kosalela banzambe oyo ya taye oyo nzambe oyo ya nini ya nzambe ya bikeko oyo alobaka te nzambe oyo azangi pema nzambe oyo asovaka te oyo akende kofukamela ye vraiment akokufa yango le Seigneur Jésus kombo na ye yango epesaka lobiko bien aimé kombo Seigneur Jésus ki sepesaka lobiko tala ye moko Satan ndenge abandaki kolanda Seigneur Jésus Christ alingaki ayeba soki ye aza nani alingaki ayeba parce que abanda kolanda étoile na ye mpona ayeba banda liboma mama na ye Pharaon atinda nini Pharaon atinda serviteur na ye mpona balanda étoile wana mpona balanda magicien esika bazokende mpona kokende koadore mpona kokende koadore mwana nzambe yango bien aimé Seigneur Jésus Christ eza kombo moko oyo Satan abangaka mingi ekombo Seigneur Jésus Christ yango Satan abangaka Seigneur Jésus Christ aza yende aya mpona biso nyonso tobika na mokili oyo yango Seigneur Jésus aya mpona koya kodélivre biso na ba prison aloba mutu oyo azotambola na nzela masumu mutu oyo azosalela Satan azotambola na ténèbre mutu oyo azotambola na nzela Satan azosalela Satan mutu oyo azogumbamela Satan azotambola na nzela ténèbre yango bana nzambe bolanda nzela nzambe bolanda Seigneur Jésus Christ bolanda ye parce que aza le sauveur aza nzambe mosusu azali te bien aimé nzambe mosusu azali te bien aimé Satan aza mabe akoya kaka na pongi na kati ya pongi akoya kokize yo na kati ya pongi akoya kodétruire yo Satan asalaka makambo mabe atindaka pe banvoye na ye oyo tolobake banini bandoki na basorcier bango nyonso basalelaka Satan alors bakosala nini bakoya koakize yo makambo ebele bakoakize yo na ntango olalaka bakosala yo makambo ebele okoyeba te yango mwana nzambe zala ekenge tondama na présence ya Seigneur Jésus tondama na présence ya Molimo Santo tondama na ntango mpona ozala prêt ntango mpo nga nazalaki na kati ya jeune bango baye mpona baya kopropose nga bapesa nga mbongo 200 000 Satan aza mutu moko aza muyibi Satan aza muyibi Satan aza mutu moko boye menteur akosaka bien aimé soki ozolanda Satan soki ozosalela Satan soki otiki Seigneur Jésus yebango ke ozokende na kokufa luka Seigneur Jésus Christ luka nzambe tambola na Seigneur Jésus parce que eza kaka ye moto apesaka lobiko bien aimé aza nzambe aza le sauveur mosusu azali te oyo akoko sauver bien aimé aloba akutana na Moïse amona Moïse amona ye yango Moïse ntango akufaka ake komona Seigneur Jésus Christ ntango aye kobotama alobi même Abraham Moïse soki amoninga akosepela bango balobi ndenge nini yo kutu nano okufi te koma Moïse si akufa deja oza na âge ya 30 ans koma Moïse ye si akufa deja ndenge nini ozolobaki omona ye bien aimé aza nzambe akotikala nzambe bolanda nzela na ye bien aimé kobunga nzela te Seigneur
Jésus-Christ yende aza le sauveur. Yende aza le sauveur, yende apesaka lobiko. Seigneur Jésus apesaka lobiko. Mosusu azali te bien-aimé. Yango na tatoli kombo na ye parce que aza nzambe. Na tatoli kombo na ye aza nzambe aza mosungi pe mobateli. Na tatoli kombo na ye aza mobikisi na biso. Na tatoli kombo na ye aza nzambe asalaka bien-aimé kobunga nzela te. Tambola kaka na nzela nzambe. Yamba Yesu Christ aza mobikisi bien-aimé. Eza esengo tala Satan aye ko proposa nga mbongo pona na tika Seigneur Jésus pona na salela Satan mengai na boyi tango na boyi babomi batu tango babomi batu balobi ke pona bakize nga bakize biso tolobi jamais tokotika Seigneur Jésus tokimaki tango tokimi alors bien-aimé yango bobongama bien-aimé peuple de Dieu bozala prêt bobongama na mabondeli parce que Satan aza malin. Satan yebi ko détruire, Satan yebi ko bebisa ko détruire abongisaka te asala ka mutu te. Satan asala ka mutu te ye kaka ko boma mais pona sala mutu asalaka te. Nzambe yende mutu asalaka ay Satan yebi ko réparer mutu te ayebi ka ko détruire yango bien nzambe bozala ka ne sengo tozala ne sengo tango to salela ka Seigneur Jésus tozala ka ne sengo tango to landa ka nzela na ye tozala ka ne sengo tango to tambola ka nzela nzambe c'est pona ko yeba Seigneur Jésus ezali esengo mingi bien-aimé eza esengo yemo kalobi tu aimerais ton prochain comme toi-même tu aimerais ton Dieu de tout ton cœur de toute ton pensée tu aimerais premièrement, tu aimerais ton Père, tu aimerais ton Dieu de tout ton cœur, de tout ton passé. Bien-aimé, photo linga Seigneur Jésus-Christ. Yende mobikisi na biso, yempe mobateli na biso. Na tanto to sali la Seigneur Jésus. Yeba ngoke munguna na biso alala kate. Satan animba kate. Yango bien-aimé, tolala kate. Bien-aimé, tolalaka te fale tozalaka na mabondeli tozalaka liboso tobengaka tozalaka tosalela nzambe tozala liboso ya mabondeli ya ba prière parce que Satan ye aza mutu moko boye atandaka piège atiaka ba piège partout yango bien-aimé na tango kangami na Seigneur Jésus na tango kangami na nzambe bien-aimé mutu moko te mutu a Satan atasali nini tango za na Seigneur Jésus Christ Satan asali nini mutu moko te akoya ko détruire yo yango na komba Seigneur Jésus Christ oko sauver na komba Seigneur Jésus Christ okomona nzambe yango bien-aimé mutu moko te die Satan aza mabe Satan aza mabe bien-aimé soko moni Satan aza ni mutu te aza penza nyama aza oto bengaka nyama animal na français ndenge bango babengaka animal aza penza nyama penza soko moni elongi na ye omoni soki botali kaka film oyo ya nini ya commando film moko asalaka film wana oyo asalaka nyama wana oyo ebana ye koboma bato wana ye baza kaka bongo elongi na ye eza bongo bien-aimé bakangaki ye vraiment Seigneur Jésus azana ba ange na ye azana ba soda esika tozalaki na danger mais Seigneur Jésus azwaki ba banini atindaki ba ange oyo bayaki kokanga Satan wana bakangi tango bakangi Seigneur alongoli kaka elongi na ye alongoli ye nini elongi oyo ya bomutu nzambe alongoli ye tango alongoli alaki pona biso tomona ndenge nini azali ye Satan pona tomona ndenge nini azalaka yango bien-aimé tokangama na nzambe kombo Seigneur Jésus Christ yango tozala na bitumba pona kombo ya Seigneur Jésus Christ yango tozala na bitumba pona Seigneur Jésus Christ yango bien-aimé na kombo Seigneur Jésus Christ tokolonga bitumba na kombo Seigneur Jésus Christ tokolonga bitumba yango bien-aimé tozalaka prêt pona kosalela nzambe tozalaka liboso ya nzambe tosalela Seigneur Jésus tobunga banzela te
tosalela Seigneur Jésus-Christ yende mobikisi na biso bien-aimé soko bungi nzela soko bungi nzela okende wapi bien-aimé yango fo tosalela kaka ye tosalela ye parce que ye ni mobikisi ye mpe mobateli na biso sans ye tokende wapi sans ye tokosalela nani sans Seigneur Jésus soki ye te nani Seigneur bien-aimé yango bana nzambe Seigneur Jésus aza nzambe ye nde mutu asalaka ye mutu asalaka ye mutu abikisaka bien-aimé soki ye te papa bandeko na ngai bafrère na ngai soki ye te nani tala Satan ayeko propose nga mbongo ayeko propose nga mbongo eza Satan mbongo ebomaka bato mbongo yango ememaka bato na perdition mbongo yango ememaka bato na kokufa mbongo yango epanzaka makambo ebele yango bien ebebisaka makambo ebele yango bien-aimé Satan azoya kopropozanga 200 000 mpona natika Jésus natika kosalela Jésus ye nani kombo Jésus yango pesaka ebangisaka bango kombo Jésus eningisaka ténèbres kombo Jésus eningisaka bakimaka kombo Jésus kombo Seigneur Jésus-Christ yango eza kombo moko yango ezalaka na lokumu kombo Seigneur Jésus yango bien-aimé tokangama na Nzambe tosalela Seigneur totambola na nzela na ye parce que ye nde apesaka lobiko bien-aimé soki ye te nani bien-aimé soki na mukanda oyo ya nini ya Luc 14 ye nde Satan aproposa Seigneur Jésus afukamela ye amibwaka ayebisa Seigneur Jésus abongola lipa po ekoma abongola lipa abongola libanga ekoma lipa mais Seigneur Jésus alobi mutu akoko vivre kaka na lipa te akoko vivre na lipa te afukamela ye aloba mutu akoko fukamela ye eza kaka nzambe oyo atinda ye parce que Seigneur Jésus-Christ ye mutu ye moko aza incarnation ya Nzambe aya mpona kobotama aya akoma mutu mais sinon eza kaka ye moko ntango badisciple batunaka ye badisciple batuna Seigneur lakisa biso Nzambe ye alobi banda kala nazalaka na bino awa boyebanga kaka te fo boyeba yango ke ngai na papa na nga toza moto moko ngai na papa na nga toza moto moko yango bien-aimé Seigneur Jésus-Christ aza Nzambe akotikala Nzambe yango bien-aimé moto abunga te bolingo oyo tozalaka nango po tokontinue yango Jésus-Christ awa na Luc chapitre 14 la tentation de Jésus-Christ Jésus rempli de Saint-Esprit et revient des jardins et il fut conduit par le Saint-Esprit dans le désert où il faut tenter par le diable pendant 40 jours. Il ne mangeait rien durant ces jours-là. Et après qu'il fut fort écoulé, et il a faim. Le diable lui dit, si tu es le Fils de Dieu, ordonne à cette pierre qu'elle devienne du pain. Jésus lui répondit, il était écrit, l'homme ne vivra pas du pain seulement. Le diable l'aya élevé, lui montra en un instant tous les royaumes de la terre et lui dit, je te donnerai toute cette puissance
et la gloire de ces royaumes, car elle m'a été donnée, et je la donnée à qui je veux. Si donc tu m'adores, elle sera toute à toi. Jésus lui répondit, il était écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Le diable le conduit encore à Jérusalem, les plaça sur les hôtes des temples, les plaça sur les hôtes des temples. Il lui dit, si tu es le Fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas. Car il est écrit, il ordonnera des ordres, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent. Et ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne hâte contre une pierre. Jésus lui répondit, il est dit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Après l'avoir tenté de toutes ces manières, le diable s'est éloigné de lui jusqu'à un moment favorable. Bien-aimé, le Seigneur Jésus-Christ, il a été tenté. Bameka kiye, bien-aimé, Seigneur Jésus. Azalaki na jeûne, 40 jours de jeûne, sans kolia. Alors ayoka kinzala, tango ayoka kinzala, Satan ayaki komeka ye. Ayebisi ke a changé libanga po ekoma lipa pona lia. Bien-aimé, Seigneur Jésus ke mwana nzambe, Seigneur Jésus ke Satan ayeko atanta ye. Ebongo sikoyo biso, bien-aimé, nga moko pe nazalaki na kata jeune, mais Satan ayaki koye kopropose nga mbongo 200,000. Satan ayaki kopropose nga. Bien-aimé, yango fo tozalaka toujours na kati ya bajene, parce que Satan ye ayaka komeka, ayaka kondane moto. Asali makambo ebele na nzoto na yo soki oza na nzambe te. Asali makambo ebele pona akondane yo, pona bato bamona ke yo oza boye. Tango yo oza no kutu boye te, mais Satan akoya kosala yo makambo ebele pona accuser yo, parce que yo ozosalela nzambe. Yango toujours faut tozalaka prêt na mabondeli pona, parce que esika wana soki aye ko propose yo pe tala esika bakangaki ye soki oza faible, sikoyo na fin bakangaki ye. Seigneur alakisi bakangaki moko na bango oyo bazalaki wana, bakangaki moko na bango, bakangaki ye basinga. Seigneur alakisi elongi na ye ezalaki ya nyama. Satan aza peza moto te, aza nyama. Satan aza démon. O peza balobaki démon, aza peza démon. O tolobaki aza monstre. Na français balobaka il est monstre. Aza peza monstre Satan. Yango bana nzambe. Mutu andenge wana ye wana bokende kofukamelaka na banzela ya bakisi na nini na ye wana mutu wana bokende komelelaka makila. Mutu wana ye wana atindaka bino pona bosalaka mabe, bobungisa bana nzambe pona kosalaka mabe, pona koboma, pona kobebisa mosala nzambe na l'église. Bien-aimé, yango il faut que se repentir, il faut que luka peza Seigneur Jésus. Satan ako sauver yo te. Satan ako sauver yo te. Azane nyama, azane sika moko te akomema yo. Mukolo kokufa okende kokuta ye moko Satan. Et puis kuna esika kokende okobana ko beta yo ba nini ba shikoti.
babanda ko biso tolobaka bafimbu babanda kobeta yo kuna kofiatula yango tokangama kaka na Seigneur Jésus Christ tokangama na Seigneur Jésus Christ kombo wana yango nde esovaka kombo wana yango nde pesaka lobiko Seigneur Jésus Christ bien-aimé nazalaki na esengo pe kote mosusu nazalaki na mawa parce que kote nazalaki na esengo parce que namoni ke baye ko proposer nga pona natika kosalela Seigneur Jésus pona nasalela ye te natika kombo ya Seigneur Jésus natika kosalela ye baye ko proposer nga place siko namonaki ke vraiment kombo ya Seigneur Jésus Christ mutuya ko Satan abangaka kombo ya Seigneur Jésus Christ yango bana nzambe bo sepelaka ozalaka na esengo fa tozala na esengo ke toza na nzambe moko oyo aza na atonda na bolingo nzambe oyo akufela biso nzambe oyo aza malamu yango bana nzambe vraiment faut tosepelaka ke toza na nzambe moko nzambe oyo aza malamu Seigneur Jésus Christ aza malamu kombo na ye yango epesaka lobiko kombo na ye yango ebikisaka yango totingama na ye kaka vraiment soki nzambe te eza pasi yango bana nzambe pardon excuse-moi yango faut toyeba yango ke Seigneur Jésus Christ aza malamu mingi Seigneur Jésus Christ aza malamu eloko Satan alukaka bana nzambe oyo basalelaka Seigneur Jésus Satan alukaka nani alukaka ba grand serviteur de Dieu ba oyo basalelaka Seigneur Jésus ba oyo balandaka nzela Seigneur Jésus bango wana oyo ye Satan alukaka alors yango bana nzambe bokangama na Seigneur Jésus botika ye te bolanda Saint Jésus botambola na nzela na ye toujours kobelela kombo na ye yango ebikisa kombo ya Seigneur Jésus Christ epesaka trouble na ténèbres kombo ya Seigneur Jésus Christ epesaka désordre na ténèbres bakimaka kombo wana epesaka trouble na ténèbres yango bien-aimé yango bakomi koluka mingi baproposa bango bayeli bango pona bapesa bango bambongo bakenda pe konini eloko nini ememaka pona kokende kosalela Satan eza nini bamususu pona kozwa bolamu bamususu pona kozala na vie malamu bien-aimé yeba ngo ke bolamu wana ozokende kolanda epa ya Satan yeba ngo ke Satan jamais ko sauver yo Satan jamais ko sauver yo muto asovaka kaka ezaka Seigneur Jésus Christ ezaka Seigneur Jésus Christ muto asovaka muto moko te akoko sauver yo à part Seigneur Jésus Christ yango bien-aimé kangama na nzambe bakangaki bango ba oyo baproposaki nga Seigneur atindaki ba ange na ye atindaki bato na ye ya makasi ya puissant bakangi Satan oyo ayaki kopropose nga yango bien-aimé tokangama na nzambe toza so na moto mosusu te kaka ye nde mobikisi na biso yango bana nzambe na tondi bino pe nakomisi Seigneur Jésus natondi ye parce que aza malamu aza mobikisi aza nzambe yango sans ye toza eloko moko te sans nzambe sans Seigneur Jésus toza eloko moko te yango bana nzambe totambola na nzela na ye totambola totika pensa mabe ya mokili oyo totika banzela mosusu totambola na nzela nzambe soki okangami kaka na Seigneur Jésus bien-aimé Satan akobanga yo soki okangami na Seigneur Jésus toza na nzambe mosusu te kangama kaka na Seigneur Jésus okomona Satan ndenge akobanga yo okomona Satan ndenge akokima liboso na yo yango tokangama na nzambe merci Seigneur Jésus bana nzambe totika banzela wana mabe oyo epesaka lobiko te banzela o wana mosusu
ya nini ya kwenda kosalela Satan, eza nzela ya perdition, epesaka lobiko te. Yango nzela oyo ya kolanda Seigneur Jésus, yango nde ebikisaka, yango epesaka kimia. Yango bana Nzambe, Seigneur Jésus atikaka biso te, atikaka biso te bien-aimé. Tokangama na ye, yango aza Nzambe, akotikala Nzambe, mosusu azali te, kaka ye Seigneur Jésus Christ, kaka ye nde mobikisi bien-aimé. Elamba nalataki, elamba o nalataki na kata gene, ebimaki lokola ebimaki propre. Elamba oyo ya salite o nasalelaka gene, mais kuna ebimaki propre, ebimaki ya sika, ebimaki ya sika elamba wana. Yango bien-aimé, elamba wana tango batali nga bazokoka kotala nga te, mutu wana tango azotala nga atie boye, kende kolongola, abengani nga, kende kolongola elamba wana, elamba oyo lati eza ya sika, kende kolata elamba ya mawa ya nini ya salite. Alors bien-aimé, nazalaki na Seigneur, nazalaki na Saint-Esprit, po nazalaki na kata gene. Yango bien-aimé, tosalelaka Nzambe, totika ye te, totika Nzambe te, tosalelaka ye penza. Aza malamu mingi, aza Nzambe, akotikala Nzambe. Yango bien-aimé, après bien-aimé, loko lisusu nakokoloba tango nazwaki vision wana, tango nasilisi, après lelo lisusu, lelo tokokoloba, lelo lendi tango na kata jeune kaka, lelo lendi, Nzambe aye tozalaki nazwaki lisusu, après tango toke bien-aimé, elo kaka nakokoloba ke tokangamaka na Nzambe. Nzambe alakisaka nyonso na ba vision, na bandoto, na nini apesaka nini pardon, ba vision. Yango bien-aimé, tokangama na Seigneur Jésus, kaka yende mobikisi. Yango na pesi nyonso na maboko ya Nzambe. Papa merci pona liloba o papa, pambola liloba o Nzambe papa, pambola etouche mitema ya peuple na yo Nzambe. Papa liloba o Nzambe na tango bango bakolanda ngo bakoyoka ngo Seigneur Jésus, et transformer bango mitema na bango, batambola na nzela na yo Seigneur Jésus, parce que yo nde mobikisi papa. Batela peuple na yo Nzambe, na pesi bango na maboko na yo papa, bomba bango na makila na yo, bomba bango, protege bango papa, yo nde mobikisi, yo moto pesaka lobiko papa, na pesi bana na yo papa na maboko na yo, babikisa bango Nzambe, na bataki nyonso, na bataki nyonso ya ndenge na ndenge Nzambe, pesa bango, pesa peuple na yo makasi, pesa biso makasi Nzambe, pona totambola zo na nzela na yo papa. Na malgré ba combat nyonso Nzambe, me papa tozoko salela yo, tozoko landa yo. Yango Nzambe, na pesi papa liloba o papa na maboko na yo, pambola ngo Nzambe, bomba linga, bomba ngo papa na makila na yo Nzambe, papa pambola seleka malamu, na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Amen. Amen.